Shalom bana nzambe nyoso esika bazula na biso nzambe alliance apambola bino na prière na biso ya tak ya mukula lelo Jésus Christ de Nazareth oya la musi biso malamu apesi biso mukolo kitoko pejone kitoko klima kitoko nzambe lo apambola biso tobeteli maboko makasi esika tozali bien aimé aimé partager commenter sala partage na 10 15 20 personnes, 30 personnes, nous avons alliance à cause de la famille, à ta famille, à ta camarade, à ta ami, à ta mobile, à ta fiancé, nous sommes proches, nous la partage pour la prière, prière la solution, prière les alliés et l'autre moko malam, na vie, inabiso, bande dans Zambie. Bien aimé, nous avons pambola yo, nous avons pambola pe notre visionnaire. Papa Nabiso Michel Kouchou, yenda zali visionnaire ya prière d'attaque. Ye pas un visionnaire ya église med. Nzambe alliance apambola biso. Ba prière oyo ezo bikisa bato, ba prière oyo ezo kangola bato, ba prière oyo ezo kofungula ba vie na biso, ba prière oyo tokoko négliger yango te, ba prière oyo tokoki ko sala absente mukolo moko te. Notre Jésus-Christ de Nazareth, aza souverain, azali Nzambe oyo azana makoki azana ba possibilité ebele azana ba façon ebele ya komema ba vie na biso na changement kaka na vie de prière. Merci na bana États-Unis, bana Londres, bana Paris, bana Suisse, bana Belgique, bana Angola, bana ya Gabon, partout Yaoundé, Afrique du Sud, bana ya Allemagne, partout si kaboza, nzambe alliance à Pambola Bino, ainsi que bana na biso, bataka ya RDC, namboka na biso na ville province, qui sasa, nzambe alliance à Pambola Bino. Tozo lo belakaka, thème na biso principal les alliés, tes portes seront toujours ouvertes. Tozo lo belabikouke, oyo bana na nzambe, il faut pas comprendre. Bikuke zanini. Ezana makambo ebele oyo ekangama na bavie na biso. Po motuka etambola na nzela, il faut nzela ezala malamu. Même avion avant epumbwa likolo, il faut pilote soki nani wana soki banani bakumba bavion ba pilote wana. Il faut batala na sol na bango soki nzela eza malamu, soki likolo eza malamu. Nde komona ke pilote a s'envole likolo atamboli malamu. Même ba bateau, ce qui n'est pas maïs à ma bé, bateau qu'on va naviguer. Même bateau, bateau dans la boîte, selon mon climat, ils ont ma bé, à quoi va retomber la maïté, à quoi dans la doute. Bisou me banne en dame, il faut tailler baka bandera, la bisou qu'on tambola. Bandera, la bisou à ma bé. Bato ba kenda ka likolo, bato ba pumbwa na bavion. Ni mukolo mususu pe mwa likolo pe obstacle moko bimili bino kwa likolo. Mwa bo tambola mara bezate. Ezana bato mususu batambola kaka kokolongo ya kende mbandaka. Eza soki 45 minutes, mais basali 2 heures de temps likolo. Mwa basala atterrissage ezate. Nzele za ko bedo ba kei bien mais ba komi likolo complication. Basali 2 heures. Bakomi ko luka shika okoya. Ezana mituka mususu bolongwe malamu awa. Bozo kende route bosala voyage vers Bakongo. Me bokomi na quelque part na nzela ya Bakongo ambiscade moko bimeli bino. Soit mituka moko kufi moko botambola bien zate. Retard avance ozala ki nango esali bien retard. Ezape na obstacle mususu ekomi na kabale na Nzambe ba oba voyage na nzela mai. Boke na mashua, boko mi na katikati ya ebale, libanga moke bimili bino. Tozo mwona example meme ya Titanic. Bato batala film ya Titanic. Bato bazubi loko na bako bakoti si na Titanic. Bazo kende, basali voyage. Me bako mi na njela ambiska di banga etuti bato ya Titanic. Bato ya dinda na katati ya njela. Biso me ba na njab, tozo na banjela. Oyo nzamba bongisa la biso. Mais Satan lokola lingaka te. Bana nzamba zala. Na kimia. Ako chaba mbiskab. Ako kanda njela.
ako bloqué nzela pote ba vie na biso ezala bloqué ya nzambe torobia bien eloko nyonso oyo mutu asalaka yaya ezaka na ba complication oyo moko boye ba nzela na biso yaya eza na bato batelema na ba nzela na biso eza na bato oyo batelema lokola ba lion batelema lokola ba loup batelema lokola ba sauterelle batelema lokola ba bintekwa na ba ndaku yaya eza ba obstacle surtout bato balotaka ba mari de nuit soko moni mikolo wana bintekwa na ndaku seka mari de nuit ya utebote eza obstacle na nzela na yo moyo tambola bien eza te olali osambeli olali mais na butu tango ozolota mutu ya kufa akenda na séjour de mort mais aye ko se présenter na lota na yo ndenge nini po bible elobi relation moko te ezali na bato bakufa na bato baza na bomoi nani oyo aye kokota ye bible elobi molili moko libulu moko ya molili ezalaka na katikati wana siko mutu wana akatisi libulu ya molili aye kokota na ndoto na yo ndenge nini ya nzambe yaya tangu biloko wana ezoya ilifoto yebaka kosambela ilifoto yebaka kobuka ngo na nzela ya losambo la prière c'est une solution mpona ba vie na biso priere eza solution priere eza priere ezali arme oyo ekwesaka satan nani watelema na nzela na yo nani wazolinga te yo bonga nani wazolinga te makambo mabe kufa telemi liwe telemi ya nzela na yo oyo nzambe abongisi te nata nango te ilifo tokwesa ngo na nzela ya losambo tozoteya ava tosambela totanga na mokanda na biso ya Esther Esther chapitre 4 verset 15 Esther chapitre 15 Esther chapitre 4 verset 15 tozolobela si tes portes seront toujours ouvertes. Esther chapitre 4 verset 15. Totanga na komba na Yesu. Esther envoyait dire à Mardochée, va rassembler tous les Juifs qui se trouvent assis et jeûner pour moi sans manger ni boire pendant trois jours, ni la nuit ni le jour. Moi aussi je jeûnerai de même avec mes servantes. Puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi. Et si je dois périr, je périrai. Mardochée s'en alla et fit tout ce que Esther lui avait ordonné. Ah, la Bible le libère. Bible lobi yaya kofongola ba nzela ya vie kofongola ba nzela ya bana na nzambe yaya ata yo na famille na prier d'attaque ozala mwasi mobali osoko telemi makambo oyo tele oyo ekangama na famille oyo ekangama na bana na yo oyo ekangama ya mobali na yo oyo ekangama ya mosala na yo soki otelemi makambo kofongola ba nzela etali mobali te etali mwasi te kaka mutu azokomprendre azwa conscience ya kotelemela mpe kobondela nzambe bible elobi Esther ntango ayoki bakani bango balingi baboma bango balingi batermine bango na kati ya mabele ya mabele ya babilone mpo bazalaki bakangami bazalaki na kati ya mboka bapaya lokola bakimaki bakanga bango na guerre bazalaki na kati ya mboka babilone ntango bakomi na kati ya mboka babilone mokano eye lisusu balobi ke mpo baboma bango bakangi bandela na bango nyonso bazokolia na pasi bazomela na pasi bazokobika na pasi batyeli bango lwa baboma bango banzela ekangami liwe telemi ntango Esther aye koprendre makambo oyo komi azalaki mwana na nzambe Esther azalaki na esprit de prière Esther atelemi adala ayebisi noko na ye Mardochée atindi bato bakende koyebisa noko na ye Mardochée alobi boye Esther envoyé dire à Mardochée va rassembler alobi kende kosangisa
sangisa ba jufi nyoso oba zana se oba vandi sangisa bango boko meloko moko bon jene pendant 3 jours bon jene ponanga bon jene pendant 3 jours bon liye le kote bon me la maite bon jene ponanga bon jela moko ikangami njela toko bimela awe zate njela ikangami liwe teleme na ngamu na biso balingwa baba biso bino bo kende kubu kende kore ensemble bango yaya eske tango makambo yaka na vina yo tango bikuko itele maka tango makambo yaka na maka na vina yo musale zate mbogo zate libale zate prodotyo zate stabilite zate okende kore ensemble nani okende kore ensemble nani pafo ngayolo njela Esther alobira loko la ye kende kosangisa bajufi nyoso oba za oba vandi rassemble bango boko meloko moko bo jene pona ngai bo sambe pona ngai mutu moko talia pele biboy et jene pour moi sans manger ni boire pendant 3 jours ni la nuit ni le jour tala 3 jours oyo estera kaya kiko yebisa ba jufi ba telema alobi mutako ye loko zate mutako mela zate pendant 3 jours ton lala na se ton lobe la nzambe nzamba fongo la bisho njela ya ya priyera fongo la ka priyera kwe saka priyera buka kabangomba priyera longo la ka mika katano yele wala ngolo tutu yele ngala kolo wala longo la ka bilamba ya kindoki yele wala kama loba oyo balobe la bisho na butu pena boy lo sambo kwe saka lo sambo longo la ka lo fongo la kama njela na Miguel lolo njela fongo ma na priyera olo njela fongo ma omona lobe kwa zap muta melate muta ye loko te pana 3 jours ni le jour et ni la nuit ezala na bute dala na moi ata mutu yaya soki nzambe akitu decision pona kosalela mutu moko moyenge bene moko bolam yaya mutu atelemaka zate soki yako se confie pana nzambe olobi na nzambe seigneur nga nakoki te yo bunda pona ngai yo longisa ngai fongolela ngai bikuke oba ndoki bakangeli ngai oyo fami ekangeli ngai oyo bakabaleli bakangeli ngai yesu naza makasi te akotelema akotelema kokota makambo na nga akotelema kokota makambo o akotelema kokota makambo na nga akotelema kokota makambo o akotelema kokota makambo na nga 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 telema kota makambo na nga telema kota makambo na nga telema kota makambo nanda nzamba telemi Jésus Christ de Nazareth yaya a telemi na ngamba bana juif a telemi na kamba juif a défendre bango Esther alobi malgré la loi alobi ni le jour ni la nuit personne ale ki se loko na munoko na ye bo je ne pour na ngai Bible dit et moi aussi j'ai généré de même avec mes servantes puis j'entrerai chez les lois malgré la loi et si je dois périr je périrai ah yaya zala Esther na vie na yo zala Esther na libota na yo zala Esther na libana na yo zala Esther na famille na yo zala Esther na pierre attaque à l'eau zala Esther na projet na yo zala Esther yaya Esther à l'obi bino bo jene 3 jours mutakolia zate nga pere ba servante na ngai toto do kota jero toko jene pendant 3 jours mutakolia rozalate malgré la loi na sima 3 jours
moi j'enterrai chez le roi ce qui n'a qu'au koufa n'a koufa surtout au katamotu pas katamotu Esther a télémi Bible l'opi la cima trois jours Esther a kei malgré l'ouest à la qui au koufa malgré ma porte et l'ouest et les maquis malgré l'ouest à la qui te prend pour ta père roi mais Esther a télémi a télémi le coup la mobile a télémi le coup l'esprit. Il y a Saint-Esprit. Et tel monsieur, alors malgré la loi, j'entrerai chez le roi. Mais si je péris, je périrai. Ce qui n'a pas couffa, ce qui n'a pas katana moutou. Yaya, tchakanzambe le pref. Ce qui va kambo simbate, tchakanzambe le pref. Yanzambe, tu vas te lier ma boko makas. Esther a télémi en trois jours. Je ne sais pas Esther a télémi. Puisque na kala soko za mwashia roi boko vana na bino lupangu moko wa munene me boko wala lambetu moko te Esther azaki na ndaku na ye azaki mwashia roi donc baba na kiko kukuta na pamba pamba te roi azaki na ndaku na ye mwashi pe na ndaku na ye mais les jours là ces jours là ces jours là ezalo kola prier na taki alelo lolo la lolo prière na yoko fombola esika mikma nchele sana kite prière na yoko fombola esika batu wakandela mitema prière na yoko fombola esika batema pwe na vina yo tele malo kole steo vide prière ya ye fombola ka lo sambe za solution lo sambe buka kaba ngomba lo sambe buka kaba mabanga lo sambe fombola kanjela ataba kangina gauche ataba kangina droite. Jésus Christ est vivant. Ataba kangi na ma famille. Ataba kangi na noko. Ataba kangi yo. Na sena mai. Na zamba. Na simetye. Njele zate. Bele la Jésus Christ. Bele la Yesu Mashiya. Ako fongolo njela. Ba jifu badala kine spoite. Metengu ba jene. Trois jours. Njele fongwani. Yesu Mashiya. Ye kuruso abongise la kibango. Ye baluki. Ye kako bohongoma. Amani ye moko. Ako takine kuruso na ye. Na baby si la bonde nzamba lola nzamba lias a baby sa ba proje nyoso ba to nyoso ba kangele onjela ba njela na bango ye baluke bango moko ba remplace yo yo remplace remplace bango esika ba kanaki yo na bikuke na bango bango moko ba kota na ba serike na bango bango moko ba kota na mitambo na bango ye kanga bango moko au nom de Jésus Christ de Nazareth. Esther a telemi grâce à personne de moi seul. Esther a terminé le corps à Moutumoko. Bamibali bazo kokate. Mibali bazo kokate sika. Batele m'a pas la solution. Mais moi, c'est comme avec l'esprit de Dieu. Alinga qui prie. Et l'autre est celle qui est Esther. Amata. Et l'autre est celle qui est Esther. Aba. Abuka. Mon beko. Afongo la porte. Afongo ma porte. T'as pas le roi. Et c'est là qui le sambo. Et c'est là qui est le comme monsieur souté. C'est la prière. Oh, c'est là qui différence. Prier c'est la différence. Prier c'est la différence. Prier c'est la différence. Et on la différence dans la midi à l'eau. Monte pour la nda kuna yo. Ma kamba fongwa. Ma kamba vina yo fongwa. Esther a fongwa l'inzela. Et si quand j'ai la quitté. Et si quand mon beko j'ai la quitté. J'ai la fongwa ni. Esther a côté. Bible l'obi, Magdosha qui est pour rassembler. A Salika Mandenge, Esther à Salaki. Tes portes seraient toujours ouvertes. Et qu'on sera ouverte, n'a qu'on vende la tête. Et qu'on sera ouverte, n'a qu'on l'a tête. Et qu'on sera ouverte, yaya, n'a qu'on s'est qu'à battre, n'a qu'on finit à battre, n'a qu'on tue à battre. Mais et qu'on sera ouvert, n'a pas prié. Tellement la prière, n'a pas porté au fond de moi. Si on termine la prière, le sang est fait là, le sang est pesaka, le sang est foutaka, le sang est la capaci, le sang est yaya, et matisaka batu avion, le sang est pesaka batu mikanda, le sang est pesaka visa, le sang est pesaka bana, le sang est pesaka libala, le sang est pesaka batu voyage, le sang est oyo, et c'est comme identité batu, le sang est bongo la face à batu, le sang est chandaka, ba identité. Na famille ta bobo ta mabé. Ata bobo ta mabé ma kambé simba gaté. Mais ko
osa prier, osa la béni. Jésus Christ on a zoté ayo, ndamba miracle, afongo la rabi kouke, et si gandele zate, ato komi na chouka, tiè la yesu motema, ato makambe simbate, tiè la yesu motema, ata, dala, toza gada metre moko, yaya, narobaki yao, osa la ndundu, osa la mundele, osa la mukuse, osa la mulai, osa la munene, osa la muke, osa la pembe, osa la chocolat, osa la américain, osa la muluba, osa la mukongo, osa la muswahili, osa la mutetela, osa la muyaka, osa la partout yaya. Tosa na maître moko. Ce nom c'est le Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui a tellement makambo changer la vie. Ce qui a tellement yaya a bongo la ka. Ba situation o ye kangama na vina yo a pongo la kama kambo a kwe saka ba mi so pe si confiance pa na ye Esther o ya remplaça Vasti Esther o ya remplaça mwasi ya liboso ya wo mwasi ya lolendo mwasi ya bizeti mwasi ya ba kalkil. Moi je suis fier de la guitare qu'on a eu. Il n'y a pas un temps de remplacer Bazali. Nous avons un temps de Fati, mon bali la ya sali fête mon aîné. A sali fête. A bengi si ma collègue na ye. A ye, ma collègue ba ye la fête wana. Fête wana zaliga va pona honneur ya Fati. Moi si na ye li boso. A présenté ye pa ya bato. Ba ye ba moi si na ye. Moi si a boy ko ya. Yaya, est-ce que la bateau musulman est le fier? Na kiti ya mouya bien musala wana. Bateau musulman est le yaya. Bateau est le fier. Bateau mona musala wana ou sala pamba. Na kiti wana. Yoko remplace bango. Yaya remplace bateau yoso. Bikuka fongo benzela na yo. Bataba yesu masia. Akoti sa yo. Na bisika bateminene. Bateau yoso. Bateau sala lo lendo. Bateau la bateau bakisi. Bateau sala musala bakisi. Balongwa. Nzele fongo pona yo. Okota na kiti wana. Ofande wana. Nene stera kota ki. Naliba la roi. Lolendo. Eza la bisika moussous. Toko kota mo par force. Toko kota mo par force. Ndele fongo ama yaya. O kota sika ba do kota kate. Atana mezo blanche. Kota. Atana kuna yoza la France. Et si quand mingele batala mingele mingele meyo kota wana et pese meli biso Bible lo bi ba Esther batala ki na mboka ba paya na kata Babylon a kwe si lwa a kote pa ya roi tango Esther a kote pa roi ya ya yo kama kambe salama to lingi to sambel eh Bible lo bi ezala ki mokolo oyo tango Esther jene sili a 3 jours Esther a bandiko ya a chocolat la lati je ne sili Esther en longezon genga na prière mafuta nzambe likolo ya moya Esther ya ya nzamba lola pakola mafuta na prière lolo on genga na zomo na makambe zo fongwama na zomo na njele zo fongwama na zomo na vina yo okotika na mutasete nzamba lola zo fongwana njela esika njele talakite Esther en lati abari okende pa roi. Bible le bi, et là qui mon corps pour t'en arrouater. Mais c'est la banique au poussin. Roi pas à la qui n'a qu'à t'y a parlé royal naïe. Azoko tambola. A bois comme missouboy. A bois comme missouboy n'a 100 mètres. A t'a la boy reneste. Azo poussana. Je n'en gengisie. Le sang est salié. Le sang est fongolinze là. Le sang est fouti este. Je le fongwami. Roi a bandim bangou. Aïe, pembe l'esté, a fou kami, alobi mon, alobi moi si langaï. Oh mon reine, mon reine, mon reine, ere ozo lukanini, ozo genda panini, or roi zo mon esté te, roi zo mon saint esprit la kade esté, azo mon esté azo kon genga, esté azo genga. Bible lobi, roi azo akan na ye ya ki royaume. A bois qui est menacé. A bois qui est menacé.
ya commandement abokango abani ko tuna mwasi na ye moren olingina salo nini oyeko luka nini Esther mba mwaka yebisiye yo monite bakani biso ba juif amana kani biso ba juif tokufa yo yebe mwote wana katika na mkuse pour lecture za mulai yaya makambe bongwani njele fongwani décision oyo roi joa ke kwei décision bando ke kweya ba porte bango kangama bifukana bango kangama décision ya roi kwei oyo zoki ba yiba ba terminer ba jufinoso na kaka Babylone njele fongwani ni wawa na wawa bongisa kipo na bango e paluki po na amani ye moko e kuruzu na ye babake ye moko e kangi ye moko njamba lola abalo la doshe na mitia lolo njamba miracle abalo la doshe na libana na yo na mobali na yo na ndaku na yo mope kwa njambe e balo la doshe ya monde tenere oye kangamaki na vina yo ata bavandela mikanda na yo bavandela libana na yo na bandoki bazwa moto na midele lo moto panja bango bapandana bapandana njele fongoma na gauche pona yo njele fongoma na droite pona yo njele fongoma na katikati pona yo njambe we fongole la bani israeli njela na kati ya mer rouge njela pe fongo ya midele lo na vina yo obika miracle njab obika guwa na njab obika pusha za njab obika gas na njab obika guwa lo sambo ndeo te lo sambo nja arme moko oye kwesa ka satan lo sambo nja arme moko oye benga na kaba demo lo sambo nja arme moko oye fongo na kaba njela yom tu dana problema voyage luka njambe na la prière yom tu dana problema ya kobomba luka njambe na prière ako fongo la yom tu teke like na fami ya fami ya zane loko mokote bako yom tu ka courage mais ce que l'on fait maman, l'oukan d'amber va gêner prière, l'oukan d'amber va sacrifice, l'oukan d'amber va prière, l'oukan d'amber va louer de prière, l'oukan d'amber, les gars, n'a pas gêne, n'a pas sacrifice, n'a pas fait mola, à taba kandayo, à taba blokayo, à taba tchona zamba, à taba village, ba même au limonayo, au kofongoma, si vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous ngozo bima nabozwi na yo ezo bima mbaya moko bandoto lota ka wana basu ya besprit de mort ya lelo ezo pre la moto lelo ezo pre la moto ya ndambe to metri ndambe makasi ndambe pambo lebele me tolo ke ezo sambela Esther a telemi Esther a bele linzam Esther a rassemble bandeko na ye Esther a lobi nzamba lola kosa kate nzamba lola kwesi nzamba lola pambola yo nzamba mirakala pambola yo betela yo tomoko makasi nzamba liasa pambola yo Kembona yawe, kembona yawe, yomoko kisina bilaka, kembo, yombo nzambe nangu ya, kembo, kembona yawe, kembona yawe, yomoko kisina bilaka, kembo, yombo nzambe nangu ya, kembona yawe, kembona yawe, yomoko kisina bilaka, kembo, yombo nzambe nangu ya, kembo, kembona yawe. Kembo na yawe, yembo kokisi na bilaka, kembo, yonde nzambe nangu ya. Oh, kembo na yawe, kembo na yawe, yembo kokisi na bilaka, kembo, yonde nzambe nangu ya. Kembo, yawe,
kembo na yawe yobo ko kisina bilaka kembo yonde sambera mbuya yokumba maleroyo yokumba yaworanda yokumba maleroyo yesoronga nanga yokumba maleroyo yawe sambera yokumba maleroyo yawe ronga nanga yokumba maleroyo Yeli kena moto lobi moto ko kufa Yeli kena papa lobi papa ko kufa Yeli kena mama lobi mama ko kufa Yokumba maleroyo yokumba Yaweranga yokumba maleroyo yokumba Au nom de Jésus Christ de Nazareth Bien aimé nzamba pambola yo Ozo kende Ko pambola nzamba Ozo lobe nzamba pamboma Ozolobana nzamba pamboma nzamba lola pambola mana yo apambola ma na pena biso tekelelo apambola mana yo le tout puissant yawa pamboma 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 Yesu pamboma pamboma na yo pamboma na yo na tombolio na tombolio na tombolio na tombolio Yawe tomboma, na tombolio papa, mosusu zate, nzamba lola, Yesu tomboma, na tombolio papa, na tombolio le roi de roi, na tombolio le roi de roi, na tombolio papa, yawe tomboma, yawe tomboma, yawe tomboma, yawe tomboma, mosusu zate, lokola yo papa, mosusu zate, Yesu Masia, nzamba lola, na tombolio, tomboma na yo papa. Tombo mana yo le roi de roi, na tombo yo papa, na tombo yo le roi de roi, Yesu yo tombo ma, Yesu yo tombo ma, yorombe tombo ma, yorombe tombo ma, yorombe tombo ma, yorombe tombo ma, na tombo yo papa, tombo mana yo papa, tombo mana yo le tout puissant, Yahweh yo tombo ma, Yahweh yo tombo ma, Yahweh yo tombo ma, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, toza sensé, ya ko sengama na nzambe. Que le retard porté, ma wananzambe est obligatoire. Il faut te sendre en bas. Nzamba yoka ma wana midi à l'élo. Ne tambole na biso. Ne vendre na biso. Na maloba na biso. Na ma pensée na biso. Ma wana ye kita. Ma wana Jésus Christ est kita. Nzamba yoka ma wana. Na ko yina. Na ko finga. Na ko tomba. Mutaza di na zate. Bible lobi moto moko ta ko tomba na mosapi na sana mo kilo. Aldo bake ya za sembo. Soki muta wa bibi na sana mokilo, bibi le benge muta lukuta. Pe bibi le bibi lo samba muta masumu, eza kama kere na mato ya nzambe. Senga mawana nzambe. Senga mawana nzambe. Mawana nzambe, na mambo inabiso, etambo inabiso, na koyina, na kofinga, na kobo mabato, kokota wa komplo, Yesu Masia, nzambe yo kama wa, na kindumba, na kolobo na bazen, Yesu Masia, nzamba lola, tito koma, oro, midi, ya priye, koma na tombo, Oyebi makolo sike nyati. Oyebi sika motema no zali. Esika makambo yo sala yo yebi ango. Eloko oyo esumu kisaka bato yaka mingi. Makanisi. Makanisi yaka premier obstacle na bavina biso. Ozo senga mawana nzambe. Mawana nzambe sopana. Na midele lo. Senga mawana nzambe. Mawana yo papa. Mawana yo le roi de roi. Mawana yo papa. Mawana yo sopana. Na makanisi. Nzamba lola. Sopana mawana yo. Na vina ndai. Mawana yo papa. Mawana yo Yesu. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Yesu. Sopana mawana yo. Mawana yo papa. Na bobo ina ndai. Mawana yo sopana. Sopana na mawana yo. Mawana yo papa. Yo sopana. Yo sopana. Yo sopana. Yo sopana. Yo sopana. Mawana yo papa. Mawana yo papa. Mawana yo le roi de roi. Mawana yo papa. Yesu. Yo keranda mawa. Mawana yo papa. Mawana yo papa. Na bobo ina ndai. Sopana na mawa. Sopana na mawa. Mawana yo papa. Yesu mawana yo. Na vila ndai. Na bobo ina ndai. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Yesu Masia. Na kokite. Na bongite. Na bobo ina ndai. Na zali sembo to. Yo keranda mawa. Mawana yo papa. Mawana yo le roi de roi. Mawana yo sopana. Na bobo ina ndai papa. Mawana yo le roi de roi. Jésus Christ de Nazareth,
chopela ngaba wana yo yo sopana yo sopana na midalo lo ma wana yo lo kwado kwa yo sopana yo moina ngai yo sopana na fina ngai ma wana yo le tupisha chopela ngaba wana yo papa ma wana yo lo kwado kwa yesu chopela ngaba wa na kokite na tani sembote liboso na yo papa onote Jésus Christ de Nazareth peke la yo boko makashi Tozo sambe la bien-aimé. Tozo le bon ensemble. Makila Jésus-Christ. Yesu kola amko. Esprit nanay. Makila le roi des rois. Makila puissance. Makila l'agneau de Dieu. Makila moine empaté. Et purifié. Et l'ongo la molili. Et l'ongo la musoto. Et l'ongo la mbindo. Et l'ongo la nyoche en freinage. Yamaloba mabe, makila mwana mpate, Yesu kola amko, Yesu kola spina ndai, na midia lolo, makila na yo papa, yo longo la botutu, na midia lolo, makila Yesu Kristo, makila na yo le roi des rois, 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 makila mwana mpate, makila na yo le roi des rois, yo purifie amko, yo spina ndai, na midia lolo, makila na yo, makila Yesu Kristo. Makile na yo papa, le sang le sang, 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 le sang de Jésus Christ, le sang de Jésus Christ, yo purifie ndai, na midia lolo, na koma peto, na nzela makila na yo, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makila Jésus Christ, yo sokola, yo purifie, makila na Yesu. Makila mwana mpate, le sang de Jésus Christ, yo purifie amko, esprit nandai, onoteo, Jésus Christ de Nazareth. Ndamba lola pambola yo. Ndamba lola pambola yo. Tozo senga makila mwana mpate, le sang de Jésus Christ, yelo la semence, yakindoki. Makila mwana mpate, yelo la semence, Oye kota biso na matila na njoto na libumu na makono maboko oye vanda biso na nzela ya bakado na banzela ba biz na banzela na ba rapport sexuel makila mwa ya makila mwa na pate eza na puissance ya kolongola ba sema sona tomandeni ngambe kwa lolo makila na yo papa makila mwa na pate makila na yo Yesu Masia yo longola semas yo longola semas yo longola semas yo longola semas makila mwa na pate yo longola semas Yolo la nyoso, oye kota, na vina ndai, na makila ndai, makila Yesu Kristo, yo pebisa, yo detruire, yo detruire, yo detruire, makila na yo papa, makila mwana mpate, makila na yolo kwa de kwa, makila na yolo kwa de kwa, makila Yesu Kristo, yo pifie, yo sokola, yo lombola semas, yo lombola semas, yo lombola semas, yo buka semas, yo lombola semas, yo lombola semas, yo lombola semas, Yo lo bola semas, yo lo bola semas, makila na yo, yo lo bola semas, oye kota, na ndoto nandai, na vina ndai, na umere Jesus Christ, na kombo Yesu Masia, na midia lolo, makila na yo papa, makila na yo lo kwa de kwa, makila mwana mpate, makila mwana mpate, yo lo bola semas, yo lo bola semas, yo lo bola semas, yo lo bola semas, oye kota, na ndoto nandai, na vina ndai, na makila nandai, evanda na maboko, evanda na libumu, evanda na ndoto nandai, evanda na makoro, sema cha kindoki, yo bino kendo, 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 atake atake, makila na Yesu, makila mwana mpate, onote, Jesus Christ de Nazareth. Kangoranda ikolo, eko Yesu mosungi nanga, papa, Ngoranda rambika e, Ngoranda ikolo, Yekolo Yesu mosungi nanga, papa, Ngoranda rambika, Ngoranda na moibi, Ngoranda na kindumba, Ngoranda na kolangwa, Ngoranda rambika e, Ngoranda ikolo, Yekolo Yesu mosungi nanga, papa, Ngoranda rambika e, Lola e lola, Lola e lola, Lola e lola, Yesu mbezali na lola e, Lola e lola, Lola e lola, Lola e lola, Yesu mbezali na lola, Lola mboka kitoko, Lola mboka elombo, Lola mboka nesembo, Yesu mbezali na lola e, Lola e lola, Lola e lola,
lola e lola e sengweza lina lola e ozo senga molimo sato na zamb l'esprit de Dieu et pe la moto na midele lo molimo sato na zambe et pe la moto molimo sato na zamb et pe la moto molimo sato na zamb et pe la moto et pe la moto molimo sato na zambe na pe la pela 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 mosunwa ndi sato na zambe na pe la moto na pe la moto na midele lo moto pela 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 na pe la pela na pe la pela na pe la pela na midele lo moto molimo moto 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 molimo e pe la vina ndai na pe la lo na pe la lo na pe la molo atake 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 moto molimo e pe la vina ndai moto pela moto pela moto pela moto pela moto pela na pela moto na pela moto onote Jésus Christ de Nazareth pileme ozo beta moko ozo senga rena nzambe kita rena nzambe kita na ndaku na yo na vina yo na musala na yo nzamba yo renye nzamba renye na bomo ina yo na musala na yo na vina yo na pira teke lolo ya midia lolo rena ntambe renye atake rena yo papa rena yo papa rena yo papa yo renye na midia lolo rena yo papa yo renye na pira lolo rena yo papa na ndaku na ndai yako renye na vina ndai yako renye na musala na ndai yako renye na ndaku na ndai yako renye ntamba lola ntamba lola ntamba lola ntamba lola yako renye na midia lolo ndena lo beta maboko reni na yo papa renye na yo renye na yo renye na yo yako renye renye na yo papa renye na yo papa renye na yo papa yako renye na pira teke lolo na pira teke lolo renye na yo papa yako renye moto pela moto pela moto pela moto pela onote Jésus Christ de Nazareth Nzamba pamba obelebe Nzamba zamba la Tozo kwa take yaya Tozo kwa take Bongo ba shiko Tobandiko kanga Ba porte nyoso oba ndoki ba fumule ya biso Bibi robi Tangu porte ya liwa Eftele makina ngamba bana Israel ba juf Nzamba temise ste Ozo kanga ba porte nyoso Yeshek ya kuzana mbongo ono se kanda wati ono se wa ndogo fungoli na vina yo tumenuka na mbongo manuka na mbongo na menuka nda bapote nyoso bapote nyoso bapote nyoso bapote nyoso bapote nyoso bapote nyoso oyo fungoma oyo bandogo fungoli ya kinda na mitele lo na bandiko kanda mbongo na bandiko kanda mbongo na bandiko kanda mbongo bapote sheke ye kanda mbongo bapote liwa ye kanda mbongo bapote mapashi ye kanda mbongo bapote nyoso na bandiko kanando ekanda mam onode Jesu Christian bapote chek ekanda mam bapote blocage ekanda mam bapote ujana stabilite ekanda mam na kangia mbo oba ndo profondola na vina ndai na beloka nando ekanda mam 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 na kangia mbo onyosho bando profondola ya liwa ya shek ya kozanga kimya na ndaku ya malad weka ndama weka ndama na bandiko kandango na bandiko kandango na bandiko kandango weka ndama weka ndama weka ndama weka ndama weka ndama weka ndama onyosho Jesu Kristo Nazareth yaya ekandami eshek ekandami liwe kandami pauvreté kangami kozanga stabilité kangami nyoso mo de tenebre oyo fonda maki o nyoso balu ya balu to kangango na migale lo to blokango na migale lo to kangango o no de jiki sha ye kangama ba pote nyoso ya kindoke o ba kangango fombola na vina ndai na bobo ina ngai na musala na ngai ye kangama ye kangama ye kangama
Yekandama, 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ekandami yaya. Ekandami. Yo za sacrifice na bangote. O za sacrifice na bandokite. Oyo nyoso bakanaki na vina yo. Ekandami. Oba fongolaki. Bible lobi. Esther a telemi. Alo bibo jene. Trois jours pour nandai. Mouta koya ko zalate. Mouta ko mela ko zalate. Yaya. Oyo nyoso lobo misa pona yo. Ole la. Ole lisa. Ozo kende ko bima. Ozo kende ko bimisa richesse na yo. Ozo bimisa molimo na yo. O nyoso batanga ki pona yo. Ozo remplacer bango kuna. Na ba simetye. Esika batanga ki yo. Na ba njumba butu. Esika ba bloka ki yo. Na misala mabe. Bango moko ba remplacer. Yo zo bima. Ozo bima. Ozo remplacer bango. Esika ba tye spi na yo. Esika ba tye molimo na yo. Banda ko remplacer. Banda ko remplacer. Banda ko remplacer. Na bandi ko remplacer. Na bandi ko remplacer. Esika ndoso. Ba tekingai. Ba kota bango moko. Bango moko ba kota. Bango moko ba kota. Bango moko ba kota. Bango moko ba kota. Mitambo na bango. Weka na bango moko. Bango moko ba kota. Na bandumu na bango. Ya butu. Ya misala mabe. Ba kota kuna. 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 Au nom de Jésus-Christ. Bakota bango moko. Yoko zala molongi. Yaya. Ozo bimisa. Bosu na yo. Ozo bimisa richesse na yo. Ozo bimisa etoile na yo. Na prison. Ya kindoki. Ozo bimisa ya yo nyoso. Oye zala ki kuna bakangango. Ezo bima. Bana izaeba bima. Babima na zamba. Babima na fore. Babima na liwa. Bimisa bosu na yo. Bimisa richesse na yo. Bimisa nyoso yo. Banda ko bimisa ngo. Na bandi ko bima. Na bandi ko bima. Bosu na nge bima. Mbongo na nge bima. Mbana na nge bima. Nyoso na nge bima. Voyage bima. Mikanda bima. Oba kanga. Oba bloka. O nyoso mo de tener. Ye bima bima. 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 O nyoso bakandaki. O nyoso bablokaki. Na monde tener. Na monde vigile. Na monde kindoki. Na bandiko bimusango. Na bandiko bimusango. Na bandiko bimusango. E bime bime bima. E bime bime bima. Na bandiko bimusango. O nyoso. E kandamaki. Na monde tener. Ya kindoki. Mbongo nandai. Mwashara nandai. Na bimusango. E tuwale nandai. E bima. On ne peut bloquer na zamba, na village, na cimetière, na bandi comme misango, na bandi comme misango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et bimi lolo, ah bêtele yes babo makasi, bêtele yes babo makasi na milolo, azan zamba lola, asali makwa minomi, na mitel lolo, moto pelikuna, yo bimi na bana na yo, o bimi na zamba na, o bimi na samba. Prison Boukani, Bosu na yopimi, Nyoso yopimi, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ozoko fongola siko banzela, banda ko beta maboko, ozo fongola banzela, oye kandama, na vina yo, banzela, oya yo, voyage fongoma, musale fongoma, mbongo fongoma, richesse fongoma, Bosu fongoma, Nyoso yopimi ki bloke, na midi lolo. Et bandi ko fongoma. Bible obi. Esther tango a jené. Après trois jours. Nzele fongwami. Yaya fongola nzela. Fongola bikuke. Fongola ba relation. Fongola nyoso ya yo. Oye kandama. Oye nyoso ba bloka yango. Nzele fongwami. Banda ko fongola. Banda ko fongola. Banda ko fongola. Banda ko fongola. Na bandi ko fongola. Oye nyoso. Oye kandama ki. Na fina ngai. Na babo inangai. Na fongoli yango. Na fongoli yango. Na fongoli yango, na fongoli yango, na fongoli yango. Yo fongoma, yo fongoma, yo fongoma. Mbongo fongoma, bikuka fongoma. Na vilandai, na fongoli,
nyosho papa oyo fonda maki na vina ndai na bandiko fongola ba relation na bandiko fongola bikuke ya gua oyo kanda maki na fondoli yango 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 yo fonga ma yo fonga ma yo fonga ma yo fonga ma oyo nyosho bakandaki na fondoli yango na fondoli yango na fondoli yango na fondoli yango au nom de Jésus-Christ. Tout ce qui est dans le sujet. Nous avons laissé pour moi. Bien aimé, aux autres bébés, esprit de mort. Esprit de mort est béba. Et qu'il y a de moussika. Esprit de mort. Et qu'il y a de moussika à la fin. Maintenant, quand il y a de là, la cercle, Mituka, on va préparer pour nous. Et maintenant, quand il y a tu m'as dit que ça, esprit de mort, esprit de mort, esprit de mort, esprit de mort, na bouki yango, na bébisi yango, na détruit yango, na kombo na Yesu Masiya, na bébisi yango, esprit de mort, eza na mouya mokote, na bomo inangai, na vinangai, na panti yango, na détruit yango, na bébisi esprit de mort, na vinangai, na bomo inangai, ya baserke, ya monde tenèbre, na vinangai, na bomo inangai, na monsala, Yesu Masiya na ndaku, esprit de mort, yo pepe beba, yo pepe beba, yo pepe beba, yo pepe beba, na telomi l'esprit de mort, na kwensi yango, na midi alolo, yezo na mwemo kote, na bomo inangai, na vinangai, na détruit yango, on note Jésus Christ, to kome yesu ka bien aimé, bomba lipambo lina yo na makire mwa na nzambe, bomba prière alolo, na makire na Yesu, na makire Jésus Christ, bomba lipambo le sui, bomba prière alolo, na makire mwa na mpate, bandako bomba yango, na bombi lo sambo, na bombi prière alolo, na bombi lo pambo, lipambo lina sui, na lo sambo mbibe alolo, nzamba lola, na bombi yango, na bombi yango, na makire na yo, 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 na bombi yango, Yesu, na bombi prière lelo, na bombi prière lelo, na makire na Yesu, na makire na Yesu, na makire na Yesu, na bombi lo sambo, na bombi le pamboli, ya pia mide lelo, na selo boko na yo, on note Jésus Christ. Dans la victoire, trois fois, come on. Victoire, victoire, victoire. Nzamba lia sa pambola yo. Tokomi na souka, merci maman Colette Kalo. Merci maman Isabelle. Merci. Merci. Naban nzambe nyoso. Bozala ki ebele. Marie Konga Bea. Nzamba pambola yo. Ndamba pambola Alice Ndombi. Ndamba pambola Yatroga Makenda. Ndamba pambola mama, mama Teresia Lufankenda. Ndamba pambola mama Teresia Lako. Ndamba pambola bino. Bozala ki vraiment ebele. Na prier na biso ya taki ya mkola lelo. Jésus Christ pambola bino. Ndamba pambola. Ndamba pambola. Ndamba pambola Ndwaya Kayoi. Ndamba pambola yo. Ndamba pambola Isabelle, ndamba pambola mama Colette Kalo, ndamba pambola Yatroga Makenda, ndamba pambola yo puya mayola, ndamba pambola bino, ndamba pambola bino, nzambe ya lias azala na bino, abakisla bino, mikolo ebele, nzambe lias azala na bino, pene meto komi na suka, nzambe ya lola, apambola jetu mangala, ndamba pambola yo jetu mangala ndamba lola pambola yo ndamba pambola bino bozalaki ebele nzambe ya lias apambola bino nzambe ya lias azana bino tokomi na suka bene me communiquer na biso zali pona chape parcel église med église med na nezui esika na ngote ndamba lola apesa bino makoki ba moyen ya ko soutenir biso jusqu'à présent tozana na location tozoko louer sika wana Yesu Masiya dala nzambe na bino $100, $200, $500, $1000, $2000, supposé le pang au PC Église. Nzambe alia se rozanga te, ko pambola yo, Bible lomi mekanaï, na ba dim, na ba action de grâce, na bo fran.
nga nzambe na kozanga te kofongolela yo maninisi ya lola na malashi 3D elobi yango bongo nzambe alliance apambola yo pesa pona sa parcelle pesa pona bolingo na nzambe pesa pona contribution nzambe pe a recontribuer makasi na vie na yo nzambe kofongolela yo ba porte oyo kana te na vie na kombo na sumasia soki Jésus Christ a komiye la te na buto lelo lobi to kukuta na pona lokumu na ye. Bye bye.